émission. You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. Reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. Shalom, shalom, bonsoir Nabanda Kunabino, bonsoir esika nyonso oyo bozwami nzambe ya lola apambola yo olandi biso na pokwa, bonsoir olandi biso na tongo, bonjour. Que la paix du Seigneur Jésus-Christ qui est notre maître vous soit accordée. C'est la voix de celui qui crie dans la nation, le prophète Michée, le jeune lion, l'homme de qui nous attire ses malheurs. Pendant ces moments, il y a prié à Nabiso Tozala Kanango tout le temps à partir il y a 23h peu 5h du matin. Yo mutozo landabiso tika loboko ya Nzambe ezala partage na yo. Alors pourquoi lelo nous allons prier avec toi. Mais avant ya kosambela na lingina attirer attention na yo. Yo kama ibisa yo vie oyo tozanango tozala kabakolo na yango te. Kolo vie tozanango ezanzambe. Kola nzamba batela kabiso azalaka na mission ya que azobatel biso en retour toranda kaye bazonneur. Amen. Nazala posa o reconnaître bolamu ya nzambe na vie na yo. Nazala posa tala wapi nzambe ya zwa yo po koma o wapi ozalelo. Ya mona kobanda na lingito sambela. Zambe na sambeli pona mutu nyonso ya zolanda biso aza connecté na moment o na moment ya prière. Tikalo bo konayo ya nguya ezala partage na ye. Miracle ezala partage na ye pendant moment où il y a prière. Musala ya satana nazo pamela yango au nom puissant de Jésus-Christ. Na libéré fire au nom de Jésus. Na libéré fire au nom de Jésus-Christ. Na libéré fire au nom de Jésus-Christ. Na sengi ke mwinda na yo epela na bandako. Epela na ba vie. Na misala tozo sala na kombo ya Jésus. Amen. Betelan zabe maboko place oza, betelan zabe maboko place oza. Alors zama pambola yo. Pendant quelques minutes pesa na matoi na yo na pesa yo lolenge kani oyo toko sambela na yango lelo. Nzambe apambola yo. Tobandi musala munene oyo tobandi wapi na matende oyo to intitulé la délivrance de la limitation. La délivrance, il y a limitation en général. Ils ont la famille, ils ont la musala, limitation en général. Alors, nous avons pour ça, nangana yo, totanga verset oyo ensemble. Bible zoloba que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Zamba pambola bilo batoza déjà connecté, nous avons déjà appel et bandi. Alors, bon, ça crédit na yo parce que toko sambela bientôt na yo. Bible zoloba que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Wana ezana Jean chapitre 8 à partir du verset 32. Et là on a zo ebisa ezani. Mukolo oyo oko yeba vérité. Oyo esala ka vino ezala malheureux. Vérité esala ki bomoyi na yo ezala compliqué. C'est ce jour-là oyo délivrance ezobanda ko ya na vie na yo. Mais soko zotika la kaka stagner. Soko zotika la kaka contrôler. Okobanda ko mona ke baninga bazo avancer. Baninga bazo kende musika mais yo prospérer kete. Nazala posa oyo kanga muke. La limitation. Limitation est à barrière. Limitation est à opposition. Limitation est à obstacle. Limitation est à interdit. Limitation est à impossible. Oyo batie la ka vie ya mutu. En fait que mutu wana kende musika te. Yaya lo kanebisa yo. Oko comprendre que vie na yo est limité. Par rapport à makamuna zoloba ao landa na ebisayo okoluka kobima na vie ya célibat tango ozoya na vie ya ki marié ozomona que vie ya mariage ezo permettre yote ozo préférer vie ozalaki nango kala ezo senga yo bima tango za na mbongo te oza à l'aise mais tango mbongo ezo ya kaka ozomona ba complication ebandi ko ya lobi na lobi. Bible zoloba na mukanda ya Jean parce que Yesu tango alingia kota na mboka Jérusalem atindaki batu bakende kozwela ye mpunda wana azalaki attaché, mpunda wana azalaki quelque part. Et si comme mpunda azalaki ezalaki kosenga ko mutu moko amatela ye
mutu moko a utiliser ye mais Bible ezoloba te que mpunda bazalaki komatela ye Bible ezoloba que mpunda azalaki attaché mama mpunda nazolobela na poko awa eza yo mpunda nazolobela na buto alelo eza yo mpunda nazolobela na tongo alelo eza yo losambo na nge eza o comprendre que oza garé quelque part oza garé na chômage oza garé na impudicité oza garé na blocage oza garé na célibat ata ozobunda mwayo kende mosika eza te parce que muto oyo attaché yo a déclaré déjà ba mesure oyo wapi okovivre ayebi ke okolongwa na 0 soko okomi na 10 okokoma na 11 te okozonga ata okomi no na 100 mais lokola bakomela yo 10 yebaka ke okokutana na likama oyo ekomema 90 poka kotikala na 10 yes limitation eza lokoko permettre te limitation eza base eza vi baimposer ke bato eza vi batielaka bato afin que bato wana baprospérité bato wana baavancer te mais nzambe atindinga na poko alelo yake yo vi na yo il faut elongo na limitation okoma illimité amen nakanisaki okolobelanga amen na bien na ndako amen nzambe atindinga na mission ya komona yo mpunda oza attaché l'éternel envoie les disciples atindinga vers yo afin que tobima okende l'éternel a besoin de toi nzambe ozelo na miracle nzambe anaposa atambola na yo parce que kombo le fo ezala monene soki nzambe apesi yo libala lokumu ezozonga na ye mosala lokumu ezozonga na ye mbongo mama yo mutu ozolandanga ozosentir blocage wana ozosentir limitation osimbaka mbongo osukisaka kaka na 50 000 kaka na 20 000 kaka na 40 000 osimbaka mbongo me obalokaka kaka aron osimbaka mbongo makambo na yo ekendaka kaka nkilikili osimbaka mbongo otikala koavanse te bana na yo bazalaka limite kaka ya kobota na ndaku na yo place babotamela bayelaka yo kaka bakoko mobali na yo alpréféré que tango aza na mbongo avivre libanda ke avivre na kati ya ndaku na yo mama eza limitation ozomona na vie oyo oza nango wana nzambe azosepela nango te nzambe atindi ngai epa na yo afin ke tosambela poko aleli amen limitation eza eloko kopermettre na vie te limitation eza eloko kopermettre na bomoi na yo te limitation eza eloko facilité otia na vie na yo te soki limitation eza okovivre vie ya kilikili tala mpunda oyo malgré ki mpunda na ye me bagaraki ye na pembeni ya nzela tala ya yo mpe vie ozala gare na nzela ato bandi relation na mutu esukaka na nzela ato bandi mumbongo esukaka na nzela ato oza na bamillion otikalaka maboko pamba oza limité limitation na yo eza même en pensée mobali ya tellement ke badeseva yo mobali oyo ya ye aye na posa ya kosunga yo nde yo omoni ye mobali mabe nde yo bandi komona baopposition bayaka kaka boye ezalaka kaka boye mosala ya liboso ebebaki oza nango su te mais mosala ya mibale oyo eye olio se maintenir ovanda kimia oluka nzambe mosala oyo epambola yo nde obandi baaventure mission ezalaka ke ozala te olongwa nazo invite yo na priere ya lelo baadresse na nge eza na se wana ozomona bien bakomi adresse eza na se wana toza na matende mais naza na posa place oza tobanda na yo priere à quoi tu es limité yo ndo oyebi nini limité ke yo yo ndo oyebi nini limité ke bana na yo yo ndo oyebi nini limité ke famille na bino na famille na bino bosuka kaka na yaka tovanda na famille na bino bosuka kaka na libala makwela ya bongo bongo na famille na bino musala eza kaka ki ménagère la maman mais pourtant bato batanga na famille wana baza gardien nde ya bino misala vous êtes limité professionnellement naza na posa tosambela place oza na ndako banda kobenda makanisi na yo banda korealize nzambe na vie na yo banda korealize nzambe na bomoi na yo banda korealize nzambe na libota na yo banda korealize nzambe na misala ozosala banda korealize nzambe esika ozalaki esika oza ozorealize nzambe na oyo ozokende nalingi otombola mongongo na yo ntango na nsima kuna bazobongisela biso nzembo yo mpe na ndako mama pendant nzembo ezobete biso tozosambela yo mpe ozosambela ozopesa nzambe merci nzambe oyo abateli yo nzambe oyo abombi yo ozotombola mongongo david azoloba
comment rendrai-je à l'éternel c'est bien fait. Nzambo ya kisanga bokolingo, nzambo ya lebaki nga na zamba alanda ngai. Prophète aya papa ya botanga abosana ngai, mais prophète atuni bana nyonso bango nzoka nde nzamba yebaki nga ata na zamba. Mama nzamba yebi yo ata na bobolo zo traverser, papa nzamba yebi yo ata na passe zo traverser. Na lingi otombola mongongo kona kopesa nzambe merci tosambeli na kombo la Yesu Kristo. Yaresh Yesu masiazo bambolo Yesu masiazo bambolo Yesu masiazo bambolo kumela yo nzambe ya lo bambola malabe eternel bambola malabe shada bambola malabe Elohim awotole liboso ya yo nzambe toyeko tombola nakali koya ya bonga tomoma likolo ya grâce tomoma likolo ya kole tomoma likolo ya mime tosabananda totola kodegaso tosabananda nazala posa place oza obanda koyebisa nzambe yaka na vi na ngai, koma na vi na ngai, mimonisa na bomoi na ngai. Nzamba lola aza na yo posa, nzamba lola tolingi komona yo, papa tolingi kokutana na yo, toyawa mpona kosolola na yo. Loba na nzambe napusani papa journée ebandaki kokoma ti awa nzambe natambolisa yo, nzambe nalingi te nalala boye opermettre nga na saison ya prière oyo tombola mongongo banda kobenga Yesu. Bible ezoloba quiconque invoquera le nom du Seigneur il sera sauvé. Nazala poso oyebisa nzambe yaka na vi na nga, yaka na bomoi na nga, yaka na libota na nga pendant que nzembo ezoleka. Je crois que kozala même pas utile batika biso na tele boyo biso tozosambela yo mpo ozosambela pendant que nzembo wana ezoloba, nzembo wana ezobeta. loba na nzambe natiela yo motema yaka na vi na nga, yaka na ndako na nga, tombola mongongo bana kosambela Yeah.
oza. Amen. Naza koloba ke nzambe apambola yo place oza. Amen. Bible ezoloba ke tous ont péché et ils sont privés de la gloire de Dieu. Bible ezoloba na Esaïe 59 non. Loboko na nga nzambe eza mokuse te mais eza masumu na bino, eza bapeshe na bino, eza makambo bosala nde emetaka kozanga koyokana entre nga na bino. Mama nalingi oyebisa nzambe soki ti lelo nazovivre vie eza koza mabe na nga reconnaître yango lokola enfant prodige azobake papa na reconnaître nasali buzoba me naye na makolo na yo kozwanga te lokola mwana na yo zonga lokola mwana musala. Papa nini akondima mwana na yo koma mwana musala. Papa nyonso azala na motema mawa yebisa nzambe yokanga mawa lelo naza na médiocrité, lelo naza limité, naza na baproblème parce que nayokaki yo te. Nzambe yokanga mawa, nzambe mimonise pa na ngai mawa na yo ekokela nga. Bible ezoloba que sur le peuple sur qui est invoqué mon nom simili cherche ma face. Mama libala elingi ekufa likolo ya masumu. Yes. Mama vie ezobeba likolo ya masumu. Oh yes. Ozalaki na facilité ya bato bayaka kopesa yo facilement, bakabaka yo facilement, oyo luka kozwaka metala lelo ozonyokwa maboye. Pourquoi lisumu ekoti? Mukolo lisumu ekotaki na kati ya Israël, même devant Haï, Israël a perdu bitumba. Jusqu'à ce que Josué comprenne, Nzambazo yebisa ye, Josué vous avez péché. Bas interdit ekoti. Okotisa interdit na foyer na yo. Lelo bana bazobela, lelo bana bazakimia te, lelo problème obi problème. Yaya kitala mabolongo place oza. Lela mawana nzambe pona famille na yo, lela mawana nzambe pona bana na yo. Maboko ezobetama, tokambe na bolo du sang. Yes. Il n'y a pas le pardon du péché. Alléluia. Ah oui. L'œuvre de la crucifixion nous a racheté de la malédiction de la mort. Alléluia. Yebisanza même makilo etangaki. Misala ya makila ya Jésus. Ezala manifeste. Ezala palpable. Ezala manifeste. Na libota nanga. Na musala nanga. Elembo ya makila. Je me rappelle. Moment oyo liwa linge kota na Egypte. Nzamba solo na Moïse. Baboma mwana na meme batia makila. Elembo ya makila eza elembo ya faiblesse epai ya Jésus, epai ya Nzambe. Loba na Nzambe makila ya mwana no Yesu esokola ngai, esokola ndaku na ngai, esokola bana na ngai, esokola musala na ngai, esokola vi na ngai, ozokombola
liboso na Nzambe. Alléluia. Bible dit que je suis l'arbre, vous êtes les serments. Celui qui n'est pas attaché à moi ne portera pas le fruit. Alléluia. Yesu soki aza na yo te oza pamba. Mais j'aime ça. Acte des apôtres chapitre 1. Bible va partir à verset 8 ozokite. Mais vous recevrez une puissance. Alléluia. Le Saint-Esprit surviendra sur vous. Et le quoi vous recevrez une puissance. Amen. Et le Saint-Esprit surviendra. Na lingo bana kosenga nguya molimo musantu. Lo bana yaka nazana yoposa. Nazana yoposa na ndaku nanga. Nazana yoposa la libala langa. Nazana yoposa. Nazana yoposa la ona osala. Na ba projet nanga, na voyage erataka o, nazoba na ba procédure, nazana yoposa, na esika na eshuaka, nazana yoposa, na makambo esimbaka te, nazana yoposa, molimo na Nzambe. Bible zoba comme lorsque le Saint-Esprit surviendra, vous serez les témoins. Le bana Nzambe na ngina tatola yo, na libota nanga, na tatola yo, na likambo yo, na tatola yo, tombola mungongo, bana kosenga molimo na Nzambe. Makasi. Alléluia. Bibundeli yango eza, nguya na yo eza. David azolo bako, na yebi na bitumba, na yebi koza nanga, mais est-ce que fona te bunda? Alléluia. Est-ce que na kendo ko bunda? Est-ce que na ko kanga bango? Alléluia. Mama bitumba yo zo ko isayo, c'est parce que zo sala ngo yomo. Alléluia. Nazo sambe le nom de Jésus. Jésus akota na ndaku na yo. Alléluia. Amen na yo mabe. Talabi Yesu akota na ndaku na yo. Amen. Na yo ya mvutuma wana na linyango te Yesu akota na ndaku na yo. Amen. Le plus grand problème eza ya aya. Lobana ya bitumba eza liboso nanga. Pesa na makasi, pesa na makoki, na lingina koti, na lingina bunda, na lingina fonte, zala nanga. Yesu pesa na pouvoir, ndeko pesa yango David, liboso ya Goliath. Pesa na pouvoir, ndeko pesa yango Samson, liboso ya ba Philistin. Pesa na makasi, maboko so betama, bana ko déclarer au nom de Jésus.
mwasi au nom de Seigneur Jésus. Nalingi okota na dimension ya combat spirituel. Alléluia. Endoko nini limité ke yo. Ozotambola mais oyebaka ke ngande naza boyo. Nana makoki ya kotonga te. Nana makoki ya kozala na mwasi te. Ngande na boyo. Limitation nanga ezalaka malade. Limitation nanga ezalaka pauvreté. Nazalanga na ba idée. Mais moyen nasala ngo eza te parce que pata na maboko eza te. Mama limite nini batiela yo. Papa limite nini batiela yo. Beta na banzambe na ngai. Beta na banzambe na ngai. Limite nyonso batiela ngai. Na famille ya papa. Na famille ya papa. Na famille ya mama. Lelo. Mamoto. Esika. Epanzana. Mamoto. Esika. Epanzana. Beta maboko bana bosala ya prière. Yes. Vie ozo vivre wana. Eza vie na yo te. Vraie vie na yo. Batia yango quelque part. Bible zolo bako. Mwana mobali moko fils de son père. Bazui molimo ya liboma. Batia ye. Bazui identité ya liboma bapesi. Mais bazui adresse ya cimetière. Mama adresse nini bapesa ye. Tala mwasi lokola yo. Mobali kitoko lokola yo. Intellectuel lokola yo. Tala ndako zolala. Tala esiko zovanda. Tala condition de vie na yo. Ganga lobo feu. Condition de vie na yo.
comme intellectuel. Yango wana ba relation sana ndefi osana ngo wana beta maboko ba feu na beta ba feu beta ba feu beta ba feu ba Seigneur Jésus vignos oya ba imposa nakindo ka famille na quartier na banda esika na kolelo moto ezika ekwazana esila ekwega Jésus. Pour pas limiter yo. Il faut pas y aller partir en autres. Yes. Merci. Pour pas limiter yo. Il faut pas y aller souki. Olalo la moka okuta bakata yo souki. Asa. Bana ni basala kayo manzak. Bana ya lelo. Bazo tambola en complicité. Na ba force sur céleri. Et la mana yo bunga ekenda wa. Et donc quoi ça les makana esprit va contrôler que dans mon autres bête la mort va feu ah bête la va feu la va feu la va feu la va Seigneur Jésus et si gagnoso ouais la balanga kenda si la balanga esa la namash esa la nasamba esa la moka esa la wapi moto na sambeki ele nda sugi nanga ele nda mazaka nanga ele nda kilamba nanga ele nda bongo nanga ele nda soi nanga ele nda sexe nanga esika batia yango moto na sambeki epela etumba esika batia yango epima Alléluia. Et ça là bato zotambola mais va contrôler que on a sexe. Yes. Ndozo monozo lal. Ola neti biloko etambola ko na nzoto. Biloko ngo kotambola ko kesuka kaka na sexe na nzoto mobali to ya mwasi. Biloko etambola ko na nzoto eza ya wapi? Ah! Biloko ezotambola na nzoto euti wapi? Banyama batambola na zamba. Bafuni batambola na zamba. Yo nini etambola kayo? Batia ba empreinte. Balongola ya yo, batiela yo ya bango, beta no ba feu. Beta no ba feu. Beta no ba feu. No ba banzana. No ba zika. No ba kuya. No ba beba. Yes. Wazola bana Nzambe singa nyuso bakanganga. Eh. Si bakanga singa na célibat. Alléluia. Bakanga singa na médiocrité. Alléluia. Tu es entouré des autorités. Mais là on est dans yo so bimi na famille ya malonga noko na bino za ministre. Et loko ata moko te zo sanga na noko na yo ya député ya maire ya nani azwa yo pas placer yo. Mais pour nini baswa kayote.
osana singa moko bakanga yo kuna na médiocrité. C'est la vérité. Singa o bakanga yo wana nde compliqué ke yo. Yes. Singa o bakanga yo wana nde bloqué ke yo. Yes. Singa o bakanga yo wana nde condamné ke yo. Tango yo lingo mata yango ezo tire. Loba ekatana. Ekatana. Ozoloba mabe. Nazala kanda ba demo wana loba ekatana. Ekatana. Webiso ekatani. Okolala olamuki olali pauvre olamuki riche. Alléluia. Nzambe atindaka bakorbo ya moto ozala na ye kala kenda ose retrouve ekotikela ba million nana poso luka nzambe ozobeta maboko mama ozoniata mabele kaka ndenge oza na ndako wana priere turbo ozoloba na nzambe yake mutu nyonso akanganga azala ya famille ezala bato mosusu baa na prison ya ambition, prison sentimentale, prison de l'acte ou prison de parole. Biso toyaka na mokili konyokama mama kolobaka bongo te. Yes. Biso to bato ambongo te. Bino nde bato bosalaka. Bino nde bato ya boyo. Malobolobe ekotisa na prison. Mobali nanga soka tiki nga na koko vivre te ekotisa na prison. Nga na koba la congolais te. Na koba la congolaise te. Lelo ti lelo balite. Basi nyonso ba étranger au soir. Basala koka coup d'état. Quelle prison? C'est que bakanga yo singa. Landanga bien. Celui qui est limité, c'est un esclave. Yes. Il est plus que celui qui est en prison. Bêta ma boca feu. Aïe, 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 aïe. Bêta ma feu. Bêta ma feu, feu. Bêta ma feu, feu, feu. Singa nyoso. Oyo bakanganga. Esa na maboko. Singa mbongo te. La terre. Laisse la terre. Laisse na makolo. Jete. Jete mosika terre. Singa makolo yesu. Makolo na ngai. Oyo bakanga. Lelo. Singa wana. Ekatana. Ekweya. Esika. Epazana. Olode. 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 Afaye. Bandaka bongisa crédit no kalaté na fongo na téléphone. Yes. Mama muto ya limité. Ba imposer que ye même libala butu. Yes. Ndo mona ka mobali ya butu wana, mwasi ya butu wana akendeke me azongaka. Nazo sambela pona yo. Zamba butu no so landaki prière alelo. Quelque soit place batiaki ye. Na déclarer le la papa no ya molimo bima kuna. Amen. Na la bibi makuna. Amen. Na bibi makuna. Esika weso wachayo. Yes. Na volonté ya papa. Yes. Na volonté ya mama. Yes. Na volonté ya koko. Yes. Na volonté ya bandeko. Lelo. Bima kuna. Na bibi makuna. Na bibi makuna. Makuna. Na bobola. Sawa. Ofrete. Na kolela. Na médiocrité. Na bima. Bima. Pour la famille. Bima. Fondation famille. Baye baye choix na famille na yo eza yo te. Baye babala na famille eza yo te. Nalobi libala na yo eya. Musala na yo eya. Mongo na yo eya. Esiko okoyaki telema wana. Esiko okoyelaki bandela wana. Bamonaka yo pamba zwa. Place basimba yo te zwa. Au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia. Limitation ya famille. Ya bato babongaka te. Yo, ozobongo nom de Jésus. Alléluia. Limitation bato bakendaka musika. Yo, ozokende musika au nom de Jésus. La rêve visa ozoluka bapesa yo. La rêve voyage efongwama. Le miracle efongwama. La faveur efongwama. Benanga fongola vina. Benanga mema yo musika. Benanga tombokisa yo. Benanga amatisa yo. Que Dieu te bénisse. Amen. Le samba motema nanga eza ya nzamba fongola yo. Amen. Nzamba mema yo musika.
Alléluia. Nalingo landa délivrance ya mama oyo. Nini esalemi na vie na ye. Sima na yango tozokutana. Nazo fongola téléphone, banda déjà ko bongisa yini. Nazo fongola téléphone nazo yamba. Landa te délivrance, et oyo nzambe ya prophète Michel asali na vie ya bandeko oyo. Bazu délivrance da bango. A cause ya koyoka, pe koya koluka. Adresse na ngeza wana. Matende arrestation Puma. Okomi na station Puma katisa na ngambo. Zo bord neti muto azokende mkuliku. Soko katisi kaka mayo eza na kota station. Première parcelle na gauche. Na zawana. Lobby à partir il y a 7 heures. Nazoyam. Mais toza na rendez-vous prophétique. Olinda kanzamba le belo na prophétie. 15 heures à lobby. Yaka tokutana. Alléluia. Na lobby na 15 heures ya lobby. Tongo nazoyamba mutu moko moko. Landa délivrance. Nini nzamba prophète Michel. Asali na vie ya bandeko oyo. Tokutani na sema ya délivrance oyo. Kombo nani? Vois qu'elle a fait 3 fois. Vois qu'elle a fait 3 fois. Ali, moto ya mwane sokota na nzoto na ye. Moto ya mwane sokota na nzoto na ye. Moto ya mwane sokota na nzoto na ye. Kekoni nazo mpimpa nkezo ani. Yo mwana na yako mwasi ya butu ndenge ni. Mwana akoza la mwasi ya butu te. Yango ndo zo komplike foyer na ye. Yango ndo zo tia ba trouble na foyer na ye. Yango ndo zo tele malibala neza la kimia te. Ali moto ya mwane banyokota. Moto ya mwane banyokota. Azui. Na yebi ko kufa yondo kufa esprit kufa esprit tikala na. Parce que tu es vieux, il a fini sa vie et tu veux gâcher la vie d'une fille comme ça. Maintenant, c'est toi qui as dit parce qu'après, c'est avant décembre, elle va se marier. Avant le mois de décembre, écoute-moi bien. Ton petit frère là, et toi-même, je vous donne la maladie de l'AVC. Sokoye bakena musakoli ABC zo bana nzoto Yesu bana nzoto kwa kwa 5 fois ABC zo protocole botika siko na tie ABC na nzoto yosi na communiquer paralysé out 'Jésus.
situation aux traversées. Quelle que soit ma condamnation aux hommes dans la vie. Pendant que ma témoignage est sur les cas, yo benganga, nazo yambayo. Pendant que ma témoignage est sur les yo zo benganga, ma témoignage ya batma moni loboko na nzambe. Batie kondima ba ye koluka mosakoli. Bamutala na ebisaka yo. Bible lobi na Joël chapitre 2, na ta ya suka kotia mafuta likolo ya bajene. Alléluia. Soko tali age nanga, oko remarquer que vie na yo ko bando tourner. Mais soko lobi na moni nzambe na kati ya mwana mobali yo. Oyo ko mona miracle na yo. Nzamba osela yo lobby à partir il y a 7 heures jusqu'à 12 heures dans une église. Pona koyamba mutu moko. Na tongo ya lelo. Komi déjà minuit. Na tongo ya lelo. Ndenge ozolanda nga sikoyo. Naza l'église pona koyamba. Yaka tokuta na partir à 7 heures. Na koyamba yo na kosakola pona yo, na kosalela yo travail spirituel. Quel que soit likambo za na mozamba omoni sama. Yes. Benga na sa en direct. Pendant que témoignage yo le cas. Nazo yamba appel ya liboso. Na sima ya talatala kuna baso l'excellence de témoignage. Ya bato oyo bamoni loboko ya Nzambe ya prophète Michel les jeunes. Merci. nabani na kuikuru eloko ni ememi liboso na biso eloko ememi ngai liboso ya kamera awa nayokaki prophète nani prophète Michel le jeune lion na radio ntango ngai nalandaki ye nayoki ye jeudi esengelaki na ngai nakayaka na église kote église wana prophète azoteya ntango ngai na ye nayi kokutana mpe na service ya makila ntango balobi ke bopesa bafwa na bino bozala na kondima bo bakomela tu makila oyo bakozwa lobiko ngai mpe napesaki foi na ngai décision na ngai eutaki na ndako ke ntango nazoyaka ntango nakokutana na prophète nzambe ya prophète asala kati na ngai ntango ngai nakutani mpe na biso toprie sincèrement topesa foi na biso na nzambe to active foi tozalaka na elika ke nzambe akosala ngai mpe nasalaki bongo lolenge wana prophète alobaki ntango namelaki makila ya yesu lokola jour wana bapambolaki yango ntango namelaki kaka ngo nazalaki na koso moko ebanda kotumisanga pendant fort longtemps eumeli esalaka même 2 ans koso wana nakelango l'hôpital nake l'hôpital bakopesanga bakisi na komela après 3 mois ekozonga lisusu après 1 semaine ekozonga lisusu donc etulisaki ngai ya koso wana nakolaki soki nakosoli nazosuba ekomisaki ngai vraiment maladi moko ya soni na banda kobima lisusu te kota bato ntango nyonso ti soki nazotambola esenge na ngai nasala couche mais ntango namelaki kaka makila na yesu wana oyo tosalaki service ya ju ngai ntango nameli yango lelo balobi na biso tozala na elikia kaka ke nzambe akosala ntango namelaki yango na poko wana kendako na konstate ke na banda kokosa lisusu te lobi nango mpe kosuba nazali kosuba lisusu te ndenge nazali awa nzambe asali grâce kati na ngai kaka na service ya ju ya pamba nameli mpe nazwi lobiko sikoyo nakomi bien nazokosola lisusu te mpe nazosuba lisusu sikoyo ozoloba na bato baza na ndako oyo bazozala na badutu ozoloba na bango nini bayoka baya wapi bayaka na église à Fontier baya komona nani prophète Michel ndenge azali kosala kombo na wana mama Marina avandi wa po biso totuna bongo po tobima baaventurier te ovanda na tiali awa toza wapi matende epai ya nani kombo na ye nani mobasokoli baza ebele prophète Michel le jeune lion eloko nini esalemeli yo eza mokolo na liboso lelo kaka nde oye eloko nini esali ke otelema liboso ya église bato nyonso bayoka yo lobela bango bayo quelque chose nakende na douche quelque chose wana eza ya nini mama oza na problème nini problème ya mari de nuit mama remettre yo quelque chose wana yo koluka oyeba te ezali etali yo te ntango nati yango après nayi kofanda na sentir makila ebandi kobima yo esalemi nde nini problème nini mpo makila problème ya barègle combien de temps déjà passé nasali 1 mois et demi oreglaka te mais kaka ntango otie eloko ya service amen papa amen Voilà, en tout cas, yo muto landi ba témoignage oyo comprendre nini oyo nzambe ya prophète Michel aza capable
capable ya kosala na vie ya moto landa nayebisa yo biloko ezalaka difficile epai ya bato epai ya nzambe na ngai ezalaka facile nayebi te problème oyo ezotrouble yo nayebi te problème oza nango mais benga naza en direct nazoyamba mpe nazosunga bai oyo bazobenga tala problème na ngai eza ya nazwa yo na telefone nazwa yo te lobi na ntongo baadresse eza wana arrestation pour moi eza na matende ligne 8 to mpe ligne 15 allo problème inki mama quel problème bakala fouille deux fois mama oza déjà na danger makasi sala effort lobi na ntongo tokutana to mpe na 15h soki oza na ta na ntongo te yaka na 15h allo oui kombo yo nobengi wapi bonsoir ma fille kombo yo nobengi wapi nabengi na OCH oui problème na yo nabiki osala na kati ya ntango na nga bamaladi longwa maladi elongwa tozosambela na yo mais sala effort yaka tokutana lobi na ntongo to mpe lobi na 15h olandi merci allo kombo yo nobengi wapi Kimbamuka, requête no ya prière ezani. Pardon? Requête no ya prière ezani. Nalingi bokotela mpona nga mpona marche chrétienne na yo mais pendant que ozoloba namoni bazo remettre yo boucle ya or na livre ya or livre d'or na boucle moko ya or natungisi nzambe nzambe azoloba eza ma capacité spirituelle eza grâce na yo mais oyo eza ya kotere ça se tue par rapport ya bacirconstance de vie sala effort lobi ya katokitana na kosunga yo ayaya allo zala musika ya radio na yo sili ya télé plutôt zala musika ya télé to pe kitisa volume ya télé na yo poto ya mbayo bien allo allo ayaya eza pasi pona koyamba ye allo oui comment on a bengi biso wapi requête na ya prière ezani oza poursuivi mingi na résistance du point de vue grandeur baza na posa te ba permettre yo omona bolamu alors sala effort yaka tokuta na lobby na kosunga yo nzamba pambola yo allo allo ayaya benga bapele ezokota ebele mpenza alors soko dwinga te sale fort lobi tokutana naza na ntongo na église allo oui komona nobengi biso wapi oui pa mama requête no ya prière ezani mpona maladi na tranquillité maladi na tranquillité tozosambela na yo mais sala effort lobi yaka tokutana toza na matende arrestation pour maolandi merci allo allo oui allo oui kombo yo nobengi biso wapi abengi depuis Chister na Chister requête no ya prière osambela mpona nga mpona vi na nga mpona bazafere na nga tozosambela na yo mais ya une force oyo esalaka ke yo moko ozala canal ya destruction na moyen ya badécision na bacouleur alors sala effort lobi tokutana na kosunga yo na likambo wana tozosambela mpona bandeko oyo babengi ozoyebisa nzambe loboko na ye ekota na bavi na bango miracle elanda bango tosambeli makombola yo yesu nzambe alliance nazoyamba pe allo oui komona nobengi oui papa na OCH requête no ya prière ezani
soki nasambeli na yo komona miracle nazosambela na yo mesala effort yaka lobi toza na service à Mardoché lobi na pokwa à partir ya 15h nazozela yo na tongo 7h pokwa 15h naza na église nazoyamba appel benga naza en direct allo oui komona nobengi biso wapi kombo nani nzambe apambola yo requête no ya prière ezani bana balekisi kobela mais nazomona yo na likambo ya kosala mosala mécanique mais eloko ezokamwisa ngai eza ke mosala nyonso ozosala mbongo ya malonga parce que nazomona en tout cas maboko no ezosimba mbongo mais likambo ya hôpital na bamanganga akolobama na ndako na yo mingi mais il s'est fait 6 mois oyo belle famille na yo elobi okende kobala mwasi olingi okende te alors nzambe azoloba na ngai naloba na yo il y a une force ezoréclame ke yo bundana yaka tokota lobi naza na église mpona kosunga yo à partir à 7h jusqu'à 12h ou bien à partir ya 15h naza na église mpona koyamba nazozela yo nalobi naza en direct benga banimero eza na se wana eza banimero na ngai nazoyamba allo Allô, pasteur. oui kombo yo nobengi biso wapi Bien na Nkuiku. papa na Nkuiku requête no ya prière ezani Non, je vais wasambela pona nga parce que pona makambo quoi en général. la vie en général nazomona ozotambola à pas de tortue mingi et le Seigneur me dit que tu es un guerrier tu te bats mais problème eza que oza bloqué na domaine spirituel lokola esclave bundana yaka tokutana na kosunga yo ozosambela mpona bandeko babengi loba na nzambe loboko na ezala na bavi na bango tosambeli na kombo na Allô? Oui, comment on a bengi biso? Oui, requête moi ya prière ezani. Mais makambo ezosimba te c'est parce que yo moko ozotia discipline te nazomona ndenge nazoloba awa osoboti deja na basi misato pendant que nazoloba awa namoni nzambe azomemanga na kati ya ndako place ozolala nde nazoloba boye mwasi awuti kobima na ndako amemi nyonso ya ndako nazomona meme eloko akolalela eza te eloko batiki yo eza kaka televizio wana ya moke pendant que nazoloba nzambe azoloba nanga ke basi nyonso bakendaka kaka bongo le problème eza ke yo ozalaka na maîtrise te na banouvelle oyo bandeko na yo bapesaka yo mpo na basi nazomona ntango oyaka kolandela vie ya likambo oyo ezalaka ndenge bapeselaki yo rapport te me basi bakei nzambe azoloba nanga ke eza moko ya force ya réclamation oyo eretameke famille na bino afin ke bovandisa basi te parce que même papa oyo aboti yo nazomona asilisi vi na mama oyo aboti yo te il y a une force négative comme si pendant que nazoloba awa nazomona obungisaki permis na yo ça fait déjà 6 semaines oyo ozoluka mayobi makutu eza te ozokroire ke nzambe azalaka ma brara bosheka bwaka fire 3 fois bwaka fire 3 fois beta maboko loba feu beta loba feu feu beta loba feu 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 beta loba feu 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 pendant que nazoloba awa nazomona likambo ya ndako mais esika oyo mwasi na yo azalaki kolambela azalaki na moko ya mesa azalaki otya resho mesa oyo atiaki ya resho akendaki nango te etikalaki na kati ya ndako tala na se ya mesa oyo wana ya resho na se nazomona yango na kati wana kende okontrole omoni yango betela nzambe maboko nasanga matende arrestation puma lobi na tongo 7h à 12h na pokwa naza wana à partir ya 15h quelque soit place oza tika ndako yaka tokutana nalobi naza na matende arrestation puma lukasa l'effort mwasi oyo akei oyo nazomona ye na vie ya prière mingi namoni moko ya intercesseur na kati ya église moko alors operdre ye te possibilité eza po alingaka yo mingi kendo luka ye loba ne prophète Michel aza na oposa nzambe akosunga bino voilà en quelque sorte
numéro nanga eza ouvrable 24 heures sur 24 heures. Nabi 24 heures sur 24 heures. Attention à l'émission à Wate. Ça l'effort. Lobby na osela yo. Basi balakisi nga sima ya la télévision. Ezatan. Télévision eza air. Olingi zambe na nga impacté yo. Olingi zambe na nga salela yo. Tikanda yaka tokutana. Wap na ba adresse au ba premier wana. Aucun na Facebook comme prophète Michel Jeune Lion. Na YouTube abonne-toi. Kendo s'abonner na chaîne na biso YouTube. Michel Upemba TV. Toza wana kozwa intégralité ya bakili tia makambo nyonso. Kozanga te lobby, soko nyete lobby. Ndoki aloka yo asokola te. Lobby à partir ya 7 heures nazo sambela. Zambe na sambela pour la mutu nyonso alandaki biso. Tikalo boko la yo sala likolo na ye. Miracle ekokela yo. Nyonso bamonisi likolo ya vina ye. Ekwe, ebeba, esila, ezik, epanzan. Na libere fire, na libere fire, na libere fire, na libere fire. Ninyololo singe kanaka yo ekwe. Pe, pambola le Congo, pambola chef de l'État, pambola bakonzi nyonso ya ville océane, pambola chaîne ezo ya mbabiso. Noboko ne kokela biso na kombo na Yesu. Amen. Zambe ya pambola mutu nyonso alandaki biso na plateau nazalaki nga moko te. Nazareth entouré na ba guerrier, ba combattant. Yes. Ya liboso kombo na ye bazo se présenter papa Jean-Baptiste. Papa Jean-Baptiste, guerrier. Oui. Yami Balé. Je suis le prophète Jean-Pi. Prophète Jean-Pi Vaz. Yami Sak. Je suis le frère Ismaël. Le frère Ismaël mpe Yamine. Le frère. Zamba pambola mutu nyonso aza kuna zolanda biso na sima talatala ingénieur nanga ya mayele. Aïe aïe, na ba ko na kombo komité. Papa Kevin, un homme sage. Tala nenga sali musala kitoko. Pour mon amant nanda bien. Dans ma pambola, madame, mon épouse, mon amour, ma chère épouse et tendre. Maman Jenny, ça m'a pambola prophétesse Jeannette, place Bozanga ma pambola. Mais ça m'a pambola bana nanga nyoso na labino fo. Kozanga te tongo lelo to chauffer déjà. 5 heures ya katokuta. 15 heures to zawana to chauffer. Zamba pambola bino nyoso pona lelo to sukeli awa. Bah. You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. Reign in majesty, mighty God.
Everything routine about you is great.